Et me chercher plus là-bas. Tu as changé mon adresse. Et me chercher plus là-bas. Glory to God. Azanzambe. Shalom, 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 shalom. Changer mon adresse. Alléluia. Azanzambe. shalom, shalom. Et ne cherchez plus là-bas. Dieu a changé mon adresse. Et ne cherchez plus là-bas. Azanzambe. Glory to God. Amen. Amen. Shalom, shalom, na bandeko nyonso bazonda biso na mama oyo. Ah, shalom, shalom, shalom. Changer mon adresse. Et ne cherchez plus là-bas. Shalom, shalom, Ndeko Gabriel. Il va me manger, il va me consoler, il va me prendre, il va me manger, il va me positionner, il va me prendre, il va me manger, il va me positionner. Alléluia, shalom, Gabriel, Il va shalom, me Gabriel. prendre, Shalom, shalom, Gabriel, il shalom. va me Shalom, positionner. shalom, shalom. Il va me prendre, il va me ranger, il va me positionner. Il va me prendre, il va me ranger, il va me positionner. Shalom, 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 shalom. Glory to God. Hallelujah. Shalom, Akotika yo na ngai te aza Nzambe. Il est toujours le même. Il est toujours le même. Alléluia. Alléluia. Aza toujours les mêmes. Aza Nzambe. Alléluia, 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 alléluia. Jésus-Christ, il est Seigneur. Alléluia. Shalom, shalom. Na bandeko nyonso bazonda biso na moma oyo. God bless you. Dieu va faire encore. Dieu va faire encore. Dieu va faire encore. Dieu va te bénir. Dieu va t'élever. Dieu va faire encore. Il guérit les maladies, les susciter les malades. Il ne change pas. Des miracles, des prodiges, Dieu va faire. Alléluia. Il guérit les maladies, les suscite les morts. Dis seulement un mot. Je serai guéri. Dis seulement un mot. Alléluia. Il guérit les maladies, les suscite les morts. Il ne change pas.
le prodige, Dieu va te rendre. Alléluia. Il guérit les malades, Il est tellement. Il ne change pas. les miracles, le prodige, Dieu va te rendre. Alléluia. Eh, papa la lola ya kumama. Zamenelia, tuna boboto ya kumama. Yeah. Yeah, papa la lola ya kumama. Zamenelia. Hallelujah. Shalom de Corénée, champion. God bless you. Shalom Faith et Mouna. Eh, papa la lola ya kumama. Mama lelo yo, mama. Mama lelo yo, yeah, shalom et Mouna. Lelo yo, mama. Mama lelo yo, mama. Mama lelo yo. Que Dieu soit loué, que Dieu soit, que Dieu soit loué, que Dieu soit, que Dieu soit loué, que Dieu soit, que Dieu soit loué, que Dieu soit. Alléluia. Yeah. Hallelujah. Glory to God. Alléluia, alléluia. Yesu yo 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 yo. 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 Glory to God. Glory to God. Zamba moyo. Azanzambe abomina lokumpe masanzoli. Shalom, shalom, shalom to everyone. Shalom, shalom na bandeko nyonso. O bazolanda biso na moma o shalom, shalom. Na bino nyonso nzambe apambola bino. Soki Kevon azali akoyeko ya a ede biso awa. Soki Chloé akoyeko tindela biso Kevon to trésor tindela biso Kevon. Glory to God. Nzambe azali malamu tokumisi nzambe na ta oyo apesi yo na nga na moment oyo na grâce oyo apesi biso ndeko nayebi ke bazolanda biso partout nayebi ke bakombo mosusu nanu ebimi te na screen soki okoki kotiela biso like totie biso commentaire toyebaki ozali si place ekozala vraiment malamu. En tout cas, shalom na bino nyonso ba oyo nyonso bazili bakuto chance ya kolanda biso na mokolo na lelo to kumisi vraiment nzambe na grâce wana oyo apesaka mokolo na mokolo to sanzoli e po etazali nzambe abongi na lokumu pe masanzoli. Glory to God. This is the Tabernacle International Ministry of Deliverance.
I am Sister Fatu Penepenanga, ezali Pasteur Brigitte Iteka, ou ezali visionnaire ya Tabernacle International. Tozalaka na South London, precisely tozalaka na London, UK. Mpona kokoma kuna bisika église ezali, tozali na South London, Battersea. Battersea na kati ya Doddington Umbrella Community Center. So kozi Victoria line to Victoria, bis 44 Romemayo Tina Battersea Park Road. To so kozi Victoria line to Victoria, bus 344 Romemayo T na Battersea Park Road bisika église ezali. Ba détail nyonso ezali wana na kati ya Facebook, so kolingi o benga biso o ba bisika adresse ezali. Na ibike na gasi o nzamba pesi biso na kati ya Tabernacle International Ministry of Deliverance, nzamba pesi likabo epa ya visionnaire Pasteur Brigitte Iteka oyo azo sunga bato ebele na travers ya grâce nzamba pesi na puissance nzamba pesi su maloba nzambe oya tche na kati na ye na ba profession nzamba zo pesa ye changer ba vie ya bato ebele. Vraiment nazo inviter soko za na besoin ya délivrance, za na besoin ya prière, kozala pena ya koyima yima te, kozala te ovana na kati ya molili na ba problème. Luka moyo obota courage oya oza lobiko na yo, lobiko eza epa ya nzambe. Nzamba zo utiliser toujours basali na ye oyo nanu bangumba meli nzambe babal te pe bakongumba mela ye pete. Po ete bazo sala nzambe na solo. Yango ndeko nanga zo vraiment opportunity oyo zo temps oyo po ete ozwa délivrance na yo, ba détail na biso nyonso na Facebook wana o contacter biso to koyeba na ko pesa yo ba directive na ndenge okoki kosala po ete o banda prière na yo. Tozalaka wana chaque dimanche à partir à 15h30 tina 18h. Eza vraiment place ya kobunga te na pesi ba précision nyonso bisika église ezali, soki pe ozaki yango malamu te bengi biso tant to kosilisa to koyeba na kopesa yo. Gloire à Jésus na nzambe nenga zo sala makambu ebele ya malamu tozi tellement ba témoignage ebele mbulo na mikuti e komi kuti na katikati te to bandika ko banda. Je crois que nzamba zo sala makambu ebele ba vie ya batebele azo changer, azo transformer, azo délivrer ba vie ya batu. Pourquoi pas ezala pe yo ndeko fungula motema na yo soki ozana situation moko to lilo moko ningi nzamba salela yo fungola ka motema yo ndima nzambe wana zali akuchanger vie na yo akuchanger problème ozoleka ngo oseka ukozavema na isengo ya kukumisa nzambe wana. Glory to God. Pona koleksa tango na biso te to pusa ni mbala moko ndenge na wuti koloba ngai Sister Fatu Penepenanga ezali Pasteur Brigitte Iteka na kopesa maloba pa Pasteur Brigitte Iteka comme ça apesa bino mbote to banda prière na biso sima to banda émission na biso mukona lelo. Oh shalom shalom shalom, nzambe apambola bino. Amen. Merci Fatou, nzambe apambola yo. Boni ministère maman. Merci zo ko batanga na mawana nzambe pe na ngolu na ye. Musala nzambe za kwa musala soda. Yes. To za ka soda ya Christ. Yes. Eza blakité ya musala kusaka na ngote. Ya musala oyo ya kobekana ka ba démon. Yeah. Omoni tant moto eza différent na moto azote ya kaka. Yes. Mais on a zobé na démon, il y a un problème. Donc ministère il y a délivrance, il y a ministère de la délivrance, il y a blaqué maman. Yeah. Les gens avaient tombé, les gens avaient belé mais na maman nzambe tozo keneka même malam. Amen. Tozo keneka même malam. Alléluia. Na maman nzambe maman le bi clair que tozo kende malamu na nzambe nde to kolonga. Siko mama soko yuko banda biso na prière comme ça to bande mission. L'Éternel des armées, na yeli boso na yo papa, na Seigneur merci. Merci na journal lelo, merci na présence na yo, merci na bikamo na yo. Papa na bandi ko kanga nguya nyonso ezali ya sata. Na bandi ko kanga misala nyonso ezali ya ba démon. Jesus name. Na est na l'ouest na nord pe na sud. Yes. Na bandi ko Jesus name. Na ténèbres. Papa biso to kita yo mata. Papa to sengi yo connaissance, to sengi yo sagesse, to sengi yo intelligente. Papa to sengi yo double option. Yes. Et tu kati na biso papa biso to kita yo remi. Yes Lord. Biso to bunga yo za loko. Papa na tiki studio lelo na maboko na yo na tiki Sister Fatu na maboko na yo. Na kati mission o nzambe. Mission kitoko, mission sengo. Parce que yo zali nzambe otikali ka nzambe. Hallelujah. Na kandi kati kwa ba démon mikuse. Kandi ba mvutuma ba flèche nyonso kindoki. Jesus name. Facebook. Jesus name. Alléluia. Et oh yekere mama changa. Merci papa, que ton règne, que ta volonté soit faite. Amen. Amen.
Hallelujah. Glory to God. Glory to Adonai. Glory to Elohim. Tokumisi nzambe. Shalom. Shalom. Bandeko nyonso bana biso na mama o. Ndeko please share the video. Share the video. Partager video. Kuningate yo moko otala. Emission otozana ngolelo na ebike eza emission moko ekozala fantastic. Ekoza show moko ekoza mambebele ko edifie yo nanga ekosunga yo nanga to ebandenge ni to ko vivre. To ebandenge ni to ko sala tonke bana nzambe tonke peuple de Dieu tonke congolais. Ekoza vraiment malamu pona biso. Partager vidéo ekoza malamu. Partager vidéo, share the video, cliquez sur autres appels un groupe, likez pe groupe wana ekoza vraiment malamu to kumisi vraiment nzambe. Siko lelo to yena likambo o ezali ya sujet ya pardon. Pardon na bolamu. To ebi mingi ke pardon ezelo komoko eza vraiment très important na vie ya mutu. Ce qui mutu azangi yango ezala vraiment mabe. En même temps pe bolamu ezali eloko oyo tozwaka grâce na makambo oyo tozomona na mokili oyo nzambe azosalela biso na oyo pe tozozala na reconnaissance ya kosala yango biso na biso. Siko na pardon wana tokobanda liboso na pardon. Nga nayebi ke bien ke mutu so azangi pardon aza lokola nyama azo reconnaître te eloko oyo asali to azo comprendre te ke façon nini o manière muta ko ikozana nango. So pardon mami pona yo elobelaka yo nini. Mami pardon ezali puissance ezo libérer. Pardon ekoko libérer même la prison démoniaque. Pardon ekoko libérer même la prison physique. Yes. Pardon est très important. Et sa puissance et a pouvoir. Ezo libérer notre excitation moko. Yeah. Donc, vous reconnaissez que c'est un pardon. Maman, maman, est fou, maman. Donc, Moutazaki condamné na likambo, oh, il est moussous à Salaki. Yango zo sengela ngo pardon. Donc, pardon, c'est le conso Moutasali mabe et kangiyo. Ah, pardon, tant que ça mabe et kangiyo. Mais la Bible, nous avons pardon, sa puissance, moko, yanzam. Et libéré. Oui, pour libérer la situation est belle. Donc, pardon, yango, et pour libérer. Yeah. Quand on a pardon. Maman, vino pe kobunga. Yes. On la pardon. Yes. On la pardon. Maman, ato on qui bloqué quelque part. Dans la vérité au fond. Donc motomo akangela ki o motema boy abike non na limbisa moto te. A condamné yo. Yeah maman. Tant on pardon, nous avons libéré. Voilà. Ce qu'on peut monter ça la siko a comme la position ya pardon wana. Donc ça là qui m'a bé. So ko ta ça biso ça pour muso ba kina senga nga pardon kwa ninga nazo mona nga kina sali nga mabe, ta sali mabete. Na on peut cet exemple moko, ça na kata Bible. Na ko se planer tout en écriture. Voilà. Bible est clair. Pardon on te roloba, il y a na kata Bible. Voilà, donc et banda kuna. Et banda la Bible. Maman, et là que nous sortir la couille, banda ba kilo to ganga te, to solo. Pour bande ko ba pambwa. Parce que bato na passe. Yeah. Bato na problème sérieux. Yeah. Na banda. Na ba vie na bango. Moi les la vérité. L'année 2021, tout une situation passe. Yeah. L'année 2022, on peut passer les années. Et je continue. Donc il faut les exemple surtout sunga ba. Bato ba bika. Moment où c'est pardon yango. Ça c'est vrai. Moment où tout bela yango. Moment où c'est la repentance yango. Moment père obongisa yango. Namutu. Nemi mina. Pour yebilobite. En tout cas, maman au le romo fantastique na otiko vraiment au fond la version ngo lobi wana. Maman a le belo romo est vraiment very important. Todo senga ba changement to ba kembula sika makambo sika na vie na biso. Poto mona maramba sika wana. Et c'est to changer o eza na kati na biso, mitema na biso, ba caractère na biso, ba pensée na biso. Yango ne to mona maramba sika. Yango maman ingata c'est biso le mot très important awa. Ce qui tozo ya awa, tozo ya toujours pour repasser une bonne message pour la préparation ya yona ngai. To be lo roni to ko ko sala tant que bana na Nzambe, tant que ba Christo, tant que ba congolais ne to ko vivre na mokili o ya se awa na tant que Yesu na zongité.
yango mama linga tese biso awa likambo ya pardon yango ndeko zala pena motema polele zala open poza menga peso lokasika. Voilà. Maman ina petro li solo. Amen. Papa di bandeko bazolanda. Amen. Shalom shalom ndeko José Makila, Madeleine Mavinga, Mame Emily, ndeko Gabriel, ndeko René, bandeko nyonso bazana line shalom na bino soko iko tia biso like to ba présence na bino. Voilà. Et ça la bien pour émission qui est malade. Amen. Pas bloquer en côté. Yes. Voilà. Ceux qui motivent la like et bloquer. Voilà. Mais il dit que va bloquer donc nous avons ça là. Yes. Voilà. Amen. Je peux trouver que tu peux ça va tout vie. Et ça bon maman. Maman nena sur le camoro. Sur pardon. Maman pardon c'est le la montre sali moto mabe. Dia. Pour moto soit éviter pour ni pardon. Pardon c'est dit et qu'on libérer yo. Autant yo sali mabe si on a beto sur la bato dans la Bible. Moko azaki makamabe. Moko azaki malamu. Ozoka mama soko zangi pardon na vie na yo. Vie na obi okufa. Pardon et memo na lola. Yes. Likolo ko sala malamu na bato. Nzamba ko bikisa yo. Yeah. Nzamba ko fulu ba porte awona se. Nzamba ko se bisa motema na yo. Voilà. Kaka poza na pardon. Po mboka peto sana ngoma meza mboka pardon. Ah oui, maman, na lingu to sote kutuana te. Po ba si je ze beleza wana. Na ngi velo zonga pena ah parce que soto to ke kana Bible mba mo na bi ko fungole lo mo eza wana. Na lo balika mbota po na ni pardon. Voilà, po na ni pardon. To beta siko histoire yango. Oui. Bato mi bai. Oui. Po soto tali mami, soto tali ni ne bande. Adam et Eve bazanga ki pardon. Yes, na jardin de. Ala tike le po. On a dit que ça na comme bela o lo bawana. Au moins Bible lo bi na biso kuna na jardin de na Genèse. Ba koko na biso Adam na Eve. Le parce que na jardin de na kati na bango nzamba ba na bango ba lia mbuma ya nzeto na kati langati. Le ba koko so ba lembuma mi se fugo mi ba ndoki. Mi so ba yiba ki ba sa mbumbu. Na ba bango clair. Ko inanga ite na so ba o se fanti. Le ba yaka ka mbuma ki ndoki de banda wana. Po nzamba ibe ke nzeto ne zamana muti. Mukulu boko lia yango bo kufa. Mukulu boko lia yango bo uteki mabele boko songa na mabele. Donc nzambe pour ça des ke to kufa te. Pour ça des ke to wumela ngano na mokili. Bambula. Pour ça tani bibo mona bataka ba wumela. Mama biso wumela te. Oui. Basala ba 800. Zana mokili. Ba 900 zana mokili. Oui. O biso to salate. Nza basala mo grâce. En même temps pe na temps wana pe kanda nzambe zaki dire mama so sakai ma bebe meli. Exact so nzamba saki ndenge. So ko yoki to sala mabe. Na mo betu. Pa! Osongi mutu. Osongi mutu tiki mabe osongi mutu. Mais souvent ça va monnaie ko ba yo ka te. Ça va comprendre que Satan a na boka na se. Il ko détruire mon qui. Osongo na ko sa promesse on a lo ba ine bandeli. Voilà. Donc kuna na Genèse. So ta ke kuna akomona ba koko na biso ba senga pardon te. Ba senga pardon te. So ba senga nzamba ta pardon. Ta musu nzamba ga yo ga mawa. Oui. Bon, et c'est pas bon, mais moi pas nzamba hein. Oui. Et qui m'a bombé, nous pas nzamba. On dirait nzamba bloqué qui par déjà. Et tant ma mais ma baby ici, nzamba tiki akani ko na mayela. Donc ba ibati na bongo. Pour nzamba ngati sur la différence à Satan na ba nzambe. Ba o ba useka pardon te, ba o ba usela ngai te, ba c'est Satan. Voilà. Mais ba o ba useka pardon, ba o ba ko reconnaître ba bena bango, ba c'est ngai nzambe. Voilà. Donc pardon pour osenga ngona motema mobimba. Et sengelo reconnaître ma be osali. Maman il faut osenga ngona monorote. Non, maman, il faut tout osela ba be ndima. Ndeko na soko ndima ko te Satan sotan. C'est ça. Et Satan sotan. Satan yebi ka sili pardon kuta. Asenga ngana pe. Satan yebi makanisi na biso. Maman Satan yebi Bible. Satan yebi Bible. So kosa yebi ke o passer solo o mondimi solo o mondima lo kuta o passer lo kuta. De to le ka mo Satan yebi. Ah oui. Satan yebi maman Satan za ma yele po babi akota kana kata nyoka. Ah oui. Azalaki nyama ma yele nyoka. Donc Satan zaki ma yele. Muta vana na nzambe ba iba secret. Ange de lumière. Nzamba pesa ki ba secret muso be ya kokufa akangela yango wala la seki yango ozomona so wala seki yango aki pe capable ko bisa damna et bo ya na yebi secret ya kokufa bo lo dia mboma mususu secret mususu wala tikani so bo dia yango bokufa so ozonga na bino ya dina bien seki moko ya kufa moko ya vie. Alléluia. En tout cas, maman, albilo umeza fantastique. Nzambe alaksaki yango. Soka alaksaki Satan. Maman, nega nzeba pour soba lia nzete mboma. Ali capable pas on bango. Nzete wana muso za la vie.
Et zone sabino normal. Beaucoup te. Parce que ma bombe a mis nous dans le jardin. Et tellement qu'il voit. Non, c'est ça qui va. Eh bien, Zabé a bombe qui secret à vie. Yes. Il y a entendu pardon et sa puissance où ils sont libérés. Donc ceux qui nous ont battu, ils ont secret, ils étaient wana. Ils étaient wana qui pardon. Et qu'ils étaient libérés. Dans le jardin. Et qu'ils étaient à vie. Donc c'est que les hommes passent là, ils malades parce que moi, et là, ceux qui ils ont une présence, ils ont une valeur. So ce que l'okango, mutaïbi valeur nango te. Zamba ko pesa jamais moi ne loko za mukolo. Non. Il faut zana mayele wana weba neni ne retweet loko wana. Pour zamba pesa yo ango. Pour abona pesa yango il faut ozala mayele pour koyeba nini na kosalela. Neti to ebite que jamais au mona mwana para pesa mwana clair vati faut ebite mwana wana au tout vati wana. Maman c'est là. Ya onza mele musuza bomba ki secret wana. Bombi secret wana. Pour moi na moke ba pesa ke fatirité. So ko pesa fatirité ko boma bato. Pour apusa fatirité faut azala maye. Akola. Akola bien, asu mayele, ndesi ko ekoti na yasa nini? Apusa fatirité. Apusa fatirité. Akoye ba o eza pano ba teli ga liboso, o eza vert, o eza rouge. Rouge c'est que na télé. Vert la c'est que siko na okende. C'est qu'il faut s'appeler Maïe pour y reconnaître et pardon. Alléluia. Glory to God. Voilà. Pour tout que les musiques dans la Bible, pour notre que nous là, vous avez la question à Yes. Voilà. Donc, tu faut la Bible dans mon canal Matthieu chapitre 18. Matthieu chapitre 18, verset 21. Et ce qui est dans verset 35. Matthieu chapitre 18. Lisapoya mosali oyo alingi kolimbisa te. Oh. Moto alinga kolimbisa bato te. Alinga kolimbisa bato te. Bongo Pierre aye pene ya Yesu. Pe atuni ye. Babi Pierre aye pene ya Yesu atuni Yesu. Mokonzi soki ndeko na ngai asalaka ngai mabe. Mbala na mbala. Mbala boni na sengeli kolimbisa ye. Combien de fois qu'on limbisa ye? Yeah. Et pour qui kosala mbala sambo, Yesu azongiseli ye. Te nalobi na yo mbala sambo te kasi mbala tuku sambo na sambo. Mbala tuku sambo na sambo. Bana so ko banda so parti wana. Pierre aye kotuna Jésus. Aye kotuna Jésus. Moye kola Yesu. Soki ndeko na salinga mabe na ko limbisa mbala bo. Combien de fois? Alors Bible ko limbisa ye mbala tuku sambo na sambo. 70 fois. 7 times 7. Mbala tuku sambo na sambo. Donc il faut ko limbisa. Ba tu bele ko tozala pardon te. Hein maman? Yoga histoire na betela yo. Yes please. Na bien on a kotanga ndiki tele betela mon repos na l'exolaire. Yes. Jésus-Christ abandi ko betela so histoire. Ezaki na mokonzi moko mutu moko ezaki na nyongo na ye. Yeah. Lelo mutu ezaki na nyongo na ye. Mbongo ebele. Mokonzi wana kuta bila mutu wana alobi na ye pesa nga mbongo nanga. Mutu wana afukami abandi kosenga pardon. Il fallait siko mokonzi wana mosusu abotola ye bana na tango kala baluaka. Yeah. Ezalaka soki ozala nyongo ya mutu. Toza problème na likama mutu. Bakobotolo bana, bakobotolo biloko bandaku. Bakobotolo biloko nese zana valeri ya biloko na mama. Nyoso zana ngubi ya. Soki bakomi so esclave ya mutu wana. Osala mutu tinyonge esi. Tinyonge osila. Siko mutu oyo asengi mokonzi wana pardon. Mama pardon eza na nguya. Nguya. Alobi limbisa ngai pardon vraiment pesa na mikolo na ofuta mbongo na yo. Pardon vraiment na ko limbisa nga vraiment ndenge tobona na bato kusu na kombo na Yesu. Akati kudiseleka. Non peso mbo. Keba ndenge okati bo. Likolo eza bisika nzamba fami, mabele eza bisika nzamba nyati. Ndeko wana bandeko mokonza yoki ye mawa. Tanga Bible komona. My God. Tanga Bible ndeko na komona. Mokonza limbisi ye. Tango mokonza limbisi ye.
ya tikali ye pa bana ko ke na zela moto moko bazali na nyona na ye na kila kwa mampo na stopper na tansa pardon zani moto alimbisa kana moto alimbisa kate basuka ka yini oya alimbisa kata suka mabi na oyo pe balimbisi ye ye pe fa limbisa bato donc kile ko kufa donc ozopesa trois choses oyo alimbisaka oyo alimbisaka te na oyo pe balimbisi ye il faut compter ko limbisa my god ye il faut compter ko limbisa si kon de ko na mo konza limbisi ye tango mo konza limbisi ye mami ndeko na ke musika ta kuta mina mundinga mo akira nyongo na ye ba ye ko ba muni ye akani muninga wana na kingo muninga na bine pardon pesa nga mikolo na kofuta na bi jamais ma bia trengre ye na kingo bande kota kingo bota la motema ma bia aboya ki ko limbisa ye aboya ki la motema boko siko bato bazala ki pembe na mokonzi oyo bamona ki ndenge mokonzi alimbisa ki muto oyo baziki na nyongo na ye bayokisa ko bake koyebisa mokonzi mbako po bamoni bandenge azofina ndeko wana kingo pe akangi akeke na kasho ti azomelinga pardon ye pena jamais ngana kolimbisa yo te tina cimetière ngana kolimbisa yo te yesu otaka sikoyo yo olimbisa te oh my god Christ ekuta alimbisi biso pourquoi yo liko limbisa te ngana yo toki bato na masumu na mokili totambola mabe yes Christ aye alimbisi biso so ndeko tala ndeko aboyi kolimbisa akangi moninga na kasho Matthieu chapitre 18 verset 21 le bake kobetela mokonzi lisolo mokonzi abi yo odi na mikolo nge ebele nga nalimbisi yo mais koma yo olingi kolimbisa te mpo na nini nzambe azolimbisa biso mais biso tolingi kolimbisa te wow oza mutu mabe bakobenga yo mutu mabe to mutu ya satana mutu ya satana nde alimbisaka te satan alimbisaka te ongana yo tina liwa soko okomi na baposition wana oza ya satana elakisi teke yo oza mwana na nzambe siko ndeko oyo ntango asengi pardon ye aboyi kolimbisa moninga Christ alobi moto aboyi mokolo asuka est-ce que moto aboyi akota na paradis akota te est-ce que moto aboyi aboyi na bénédiction est-ce que moto aboyi grâce à nzambe kofanda likolo na ye nzambe azosenga biso ambref na mokuse toyeba kolimbisa alléluia yes po Christ alimbisaki biso Jésus nzambe atinda Jésus akufa mpona yo na ngai mama tolimbisa tata tolimbisa okomona mobali mosusu na mwasi alimbisaka te mama osote nayebi ebele eza wana en tout cas vraiment tokumisi vraiment nzambela oyo nyonso bazwa na biso na moma oyo shalom mama na biso Elizabeth David shalom princess Judith shalom mama Emily shalom bandeko nyonso bazi occasion na biso na moma oyo na kosenga vraiment partager vidéo oyo please soko partager te lelo pena partager oyebi te nano ko aider na moma oyo likamba pardon parce que pardon ezo concerner yo nanga ta biso to vandi pardon eza biso eza bino eza biso nyonso esengeli biso nyonso tozana pardon na kati na biso oyebi te nani na moko akoyoka message oyo pe achange pe makanisi achange pe motema komo osala pe oyo ezali malamu please share the video partager ekozala malamu mama alobi awa ke tozala na motema ya monene toza motema oyo ya ko reconnaître grâce nzambe asali biso na nzela bolimbisi atindaki Yesu Kristo akufa mpona yo na ngai po toza bomo ya seko atalaki mabe na biso te atalaki oyo toza te kufile kulusu ata kutu ava kutoyekise ntango tozalaki masumu bible etayisi biso ke alimbisaki biso deja yango esengeli yo na ngai toza na mitema wana ya bolimbisi mama alobi ke omoni moto aza na motema bolimbisi yango ne nzambe asala makambo minene asala biso makambo ya bien lisusu ebandi alobi ke non pardon eza une force oyo ezolibere mutu ezobimiso na kati ya bafardon ezobimiso na kati ya bablocage ezobimiso na kati ya biloko nyonso oyo ekangi yo soki olimbisaka te ndeko oyebaki oso okangama nzambe alingi ofungama na 2022
Nzamba lingo fungama. Gloire à Jésus. Sikoyo mami nakati ya bolimbisi wana. Surtout na kati ya famille, omoni bolimbisi eza partout. Ngana ni obana toujours na famille si noto malibana, toke kota ba friends, partout ka ndenge ezalaka. Amen. Poto yeba ko comprendre ndenge nini bolimbisi ngo ezali, peut-être ko comprendre que bolimbisi ngo eza ndenge ni toko yiko sala. Amen. Sikoyo mami na famille, na libota bolimbisi. Ndenge nini famille ko vana na motema ya bolimbisi, ndenge ni mama na papa na ndako ko vana motema bolimbisi, ndenge nini bana o bango bazobokola bana ya mama na papa o bazana kata ndako bazobokola na yebike ba famille za différent mususu pe mama na papa bana ndako te mususu pe mama ye mozo bokola bana mususu pe tata pe na yebike tozana ba famille o eza different for everybody mais tozo baraka en famille en général, ndenge nini mama ko vana na bana tata ko vana na bana, ndenge nini bota mobimba to en couple, ndenge nini bakoyi kozala na bolimbisi po ndenge bakoyi ko appliquer bolimbisi wana na kati ya famille. Bandeko eza très important na famille, il faut boyeba pardon. Omoni tata na mama le ba swana. Yes. Mabala mingi ozo swana lelo. Boza na kata problème. Nzamba lobi na mokanda ya Matthieu chapitre 19. O nzamba kangi muto akabola te. Nzambe alobi o ya kangi muto akabola te muto okabola. O nzamba kangi Nzamba bondisa ye. Wow. Ozoka. Donc c'est que Nzamba na poser à pardon za kati na papa na mama. Ceux qui va sali mabe ba senga pardon. Donc Nzamba ebe ke ba problème ekozala. Ekoya. Voilà. Ekoya kati na biso. Na kati na biso mama ba. Mais pardon efezala. Pardon efezala. Papa, tango za na mama. Yeba ko limbisa. Yes. Ba tata musubu li ko limbisa te. O wona tata mususu ayibi pardon. Tata mosa tiri bi na mesa. Asana pardon. Tata muso saka tata brutalité, agressive. Donc azana merci te tomba tchele de mususu nyoso te ba tata mususu. Nzamba pesi message au peut-être les mususu apesi yo potoloba. Ozoyo. Glory to God. Ba tata mususu azana pardon te. Ye même na mwasi amatala akena mwasi na bolingo na mbeto. Ayeli mwasi ka ngola soda pardon exact. Oh my God, le bilo mo est très important wana. Pona epi ke ebele baza ale musu baza ba couple ba landa biso. Donc mama na papa ba swali. Ba swali na moi, ba yokanite, likambo le musu ba yebi ba iswana ne kyango. Papa mba moka yeka pa mama ya la seboli. Yeka na boli pa mama. Ayeko si mama. Muso kande il faut pas sorry pardon. Moi tu veux dire sorry? Pardon. Nzamba kisamba. Nzamba kisangeli maye koya pour attiser mon nom. Oui, d'abord avant que tu appelles il faut ça jeune à katina yo. Ah oui, tozo pesa o tozana. Amen. Gloire à Jésus. Donc et ça et le mouvement sur ça là, il faut pardon. Ah oui. Pardon sengi et le pour mon coloté pour na moi na te. Pour na koko wana mama ngala ngoke na yebi ke en tout cas toza même esprit. Pour maramozo binisa. On dirait ma question, où déjà Nzamba ça teste que déjà va. Dans ce moment, mais ça petit côté, glory to God. Nzamba yebinos. Yeah. Donc pardon, papa, maman mo sona ki na tongo. Outi musala oye. Exemple le muso ko sala raconter. Outi na nganda. Ou bien outi ko tambola oye. Okuti mama. Papa, on a besoin maman. Mais banana pardon te. Pardon, moi, si tu as dit soin qui. Pour on a besoin, maman. Yeah. On a besoin, maman, c'est plus ça. Yeah. So, yo, pardon, ça t'es comme maman, yéli, maman, yéli, maman, mine, t'as beau, yéli, attendez. Oh my God. Yeah. Et là, maman, ce yé. Bon, boy, comme. Attendez. So, yo, bien, c'est impoli. Impolité. On reconnaît que le thème a deux salades. Oh, ça soumise, t'es. Que la femme soit soumise à vous. Soumise, ma belle, à Wanate. Bah, tu vas baby, c'est vache. Bah, le bité, que soit ma bête, quand ma bende la moto. Quand elle soit soumise. Oh, coupe. My God. Bon, beauté. Il faut d'abord santé, na yo, la safe. Aux un environnement moko aux safe au coup faté sur au télé voilà voilà faut ça mailler malobité femme soit soumise que au figa qui est na tongo yo ça n'a pardon te pour femme soit soumise te ya bon moi qui vous t'aime avec aux quand même quand ça bien aussi pelati yo papa moi zo bénédiction et vous alati ya voilà tant au sali maman mabe et donc on est besoin banda na pardon
pardon et qu'on fout le porte pas maman quand il longoué so yo le maman pardon to bali ko simba maman mara moko okomona maman akoko me bembe nambe en simbo. My God. On sentait que maman, on dirait un timide kana. On dirait maman, ça n'a pas de c'est agressif. On a pas su que ça vérité pour se coller. Moi, je suis pas l'amitié. Parce que si on a bien monté, mais colle, il s'est mis en vérité. En tout cas. On va dire qu'on a pas l'amitié. Madame n'a mis en porte, il s'est mis en vérité. Si comme biso la botte tombe, maté tout l'accent au bas. L'air au bas là, aïeba. Ouais. Mobali tanga bali so asali ni kambu asenge pardon il fa yoka voilà soka yoki te mokola soka nzamba otie na moto ozomona taba asenge pardon parce que oza chrétien il faut yoka parce que oza bon Christ amo pakante biso ba Christ soko mudalino pardon il faut yoka et puis ça me pardon on a payé pour la Christ karate même pour mon papa nous paye pour nos mamans surtout talent en général pardon ils ont le remords et ça rien à voir qu'on demande biso tant que ba Christ. Et ça déjà éducation mutu. Éducation. Parce que vous avez une manière, il faut senga mutu pardon sur ça les gens vous amabe. Vous avez et cette éducation ba mutu kana mona ndako tata na mama. Pardon no mona. So lo ni zo senga ke bat bazo zanga ngo bazo na pardon wana te. Akoli bisika ole msu balaxi yango. Omoni ezana mutu kusa akoli iye moko bazali. Exemple maman akufa, papa akufa. Yeah. Azoki sang bazu shi sako boko letake boko lepa mutu mususu. Voilà. Mutu wala le mususu azuye atini na ko mususu. Akola bongo, ake kota akoli ndam, ake kota akoli ndam, ake kota akoli ndam. Au moins il y a des choses différentes. Yeah. Azo bakambo bele il y a des ordres. Mais soit akola ki pa mutu moko azali bien. Aza bien éduqué. Aola c'est tina pardon. Moi, solo mo okose lo konase, et lo ka mutu il faut pardon. Voilà. Tata, il faut que maman pardon. Maman, il faut que papa pardon. Papa, alors maman pardon. Maman, il faut que papa pardon. Moi, si je suis pardon, surtout parce que les gens basi mususu tetia osakana te tolo ba awa na ebike ba papa ba ngambu na bango mais côté musu pe ba mama o mona mama musu teti mora ko sa ani mama mabe na yete. Yesu basoni kana papa za mutali boso osenga pardon. Akoma ko mona ku na mobali parce que mobali ndinga zotingi ba pardon wana ya moni ki voilà. Nena sina zebo na balança bankona nga comme ça asenga nga ba pardon au moins mobali ku tulem sa saki likambute. Mais mobali yeka sorry pardon o no sansa que mais maman nda yebi ki no mutema ne yipta saki lo kwana pasa ona bani pona ngo. Omoni ezali mawana ezali connection. Bon ça va to zone. Ah merci. Ezaki connection. Satan na olonga na yedi to si sa message voilà pour nzambe utapesa ko yobika ngana bika bisone stobi amen donc éducation so rata mon famille aux en église so ko rata mon école aux en église yes et à bisika misato so rata ndaka mama na tata aux en école so rata mon école otaka kité o rata ngo aux en église église ya malamu et sunga yonanga ngai so na baboye po esali onga na so ndaka baboti so na uzongela su keshe wana na pesa nanu bande ko mboto bazina li amen. Oh shalom shalom bote pa ndeko na biso Fabrice Kantambana Nzambe apambola yo tika ete nzamba kumisama shalom shalom na ndeko na biso Raoul God bless you ndeko na biso Mama Gloire Taylor ndeko Josué Makila God bless you Mama Elizabeth Princess Judith Sido Mama Sido Mama Emily en tout cas nzambe apambola bino nyonso siko nazo musuna keshe wana mami pardon pardon ezate moi si teti moi si mora yo karate azana pardon te motema kaka makasi na ebite soko ko sike biso ni côté wa soki moi ça azana pardon te oboma libala na yo soki moi ça azana pardon na kata monoko na yete neki toko na yo esili valeur oh my god okoza kitoko ndenge no tonda nzoto tonda nebi ko maka mwasi nzoto mais mwasi nzoto dans un impoli manière exacte en éducation te abanga ka mobali na yete alibi ko senga mobali pardon te na mabe asali voilà ali ko mikitisa te c'est kitoko mwasi
ezali koyeba koloba pardon. Voilà. Moi soit ça bien éduqué. Moi soit c'est comme tout pardon. Moi soit ça reconnaître ma bien naie yenda kitoko. Wow. Kitoko c'est longité. C'est longité. Kitoko ça nous autres. Yango dans baki mami 2022 oyo il faut vraiment to sala makasi to travailler kati. Tant on va travailler kati c'est comment motema na yo penser na yo to ba nini to ko travailler ngo. Tant on va kembula sika makambo sika. Makambo na sika wana po ya na libande fona e sala manano na kati na yo na no cerveau na fait changer. Bizali changer miteme changer. Wana ko mona nzaba ba ko mona ke oza prêt pour nous ba bien nyonso oyo asaleli. Mama continue. Maman, pardon, wana. Okoko zala kitoko ndenge na lobi to mobali to mwasi. Soko zana ngote na mwasi akobaye yo mobali. My God. Parce que osana pardon te. Ozali agressif à mobali. Osali mwasi mabe na tongo. Il faut qu'on reconnaisse que na sala ki mwasi na mabe. Na so bata fleur. Mais à kopesa et pourtant des robes. Ah oui? Ton vivre des robes la moka mondele. Il faut mentalité changer. Quand ba mboula to se na poto. Tout ce que vous voulez dire, pour tout le monde, africain. Mon collègue, vous avez Congo, ma tête, vous avez agressif. Pour mon soeur, on peut raison, on est maman, la papa, la l'accès, mais ils ont raison, soyez pas l'accès que tu existe, que nous avons la base. Il y a un lobby. Pas à quoi prendre des alliés. Merci. Ce qui maman, Natata, l'accès qui était basé. Voilà. Il y a qu'une église. Exactement. Église, il y a pasteur dans ma lame. Oyo a colibé. Pasteur, oyo a sauté à ma lame, bazali. Bazali, oui. Basé belé. A l'accès yo. Na kati on a réunion patata. Réunion ma maman. Oui. Si toi ba réunion wana, et ça va pardon là. Et ça va pardon. Ba ko l'accès yo papa, il faut ba ko senga maman. Pardon. Papa, maman, yo il faut ba ko senga papa, hein? Pardon. Soko sali mabe. Ndesi ko bona libala na bino ko fanda bien. Vous avez regretté ma belle abino. Personne ne sait ma belle fondima. Maman, le mot est très important. Donc, pardon, monsieur, vous savez quoi geste. Oui, moi si frère. Oui, la fleur. Oui, des lo comment. Oko so ba cadeau mo lamba. Papa na biso ba maman na biso na Congo ngana yebi tata na ngana mama na nga. Ponga na mwana nda. Na koni na maboka tata na mama. Bien éduqué. Et alors les noté. Na koni na tata na mama na kanda. Ba tumso ba otaka na TV ba yebi nga. Tata na ngana mama na nga ba boko na biso na nda. Ba yebi. Ba na lo ba siko. Donc nous sommes enrichis. Moi mon quelqu'un comme ça m'a pensé biso. Mais tata maman m'a dit que biso bien. Voilà. Ba la c'est biso système à pardon. Na mona que pas tata na ngana mama na nga. Voilà. Tata na nga ça va comme tata. Ma tata Tata pour tu ma tata mais souka sali maman m'a dit. Avec na pardon. Na komuna ezo na chasser. Namna no ya memi. So on dit musala, on ça l'hôtel de ville. So avant comme commerçant, avant ça l'hôtel de ville. So papa so ya dans cela. Ngala muli papa na chasser. Ngala ko ça va bobote. Te ba bobo na biso pesa. Mais maman des so kande papa pour solisa maman pour lia biloko maman na bila mesa malam. Loko ba swanaki na butu. Papa yeli maman cadeau. Geste ya part. Na muni papa bibisi asuni maman pièce imundi. Oh. Liputa ya Java. Okay. Na yebi. Asombi yango. Na mbongo ya kobiko. Ateli maman na kata ya sase. Wow. Tangwa ye bambana ngo bien. Na muni ka maman bi chéri. Fungula no chase wana. Maman fongoli, maman kala na kati boy. Oh, liputa maman seki, mais maman seki na kanda. Maman seki papa bine limbi sanga. Na ndenge na sirika ki na yo na butu. Pardonnenga. Na moni maman nanga ayambi papa nanga. Ko soine sibi na bandi ko dia ko ma friend. Wow. O moni princesse pardon et longoli nyoso ya ba makansinyo sama beto ole mususu satana koye kokotela mutu na wasala na tawana. Soki satana kokotela bino bi balé, loko bozo na pardon moi satana kota. Exactement pour miango. Donc c'est très important pardon on peut ça. Makelele tozana ligne tozana téléphone tozana katia makeya please makelele. Merci. C'est que c'est très important que pardon ça m'appelle Noki. Maman, essaye de comment faire où belaté. Papa reconnaît la boutou te, na boutou, papa soigne na maman, non trop balayo te. Donc tongo le retani papa ça que na kina zanga monena sombi pièce. Kotika moninga la kanda te. Alors bito zo yawa pour akola bela ngabi logo.
siko malamu pia papa na ngai malamu pia mama na nga ata baswani ya kolamba kaka. My God. Mama na kaza musu malamu ata yango to lali yango tozoloba mami yango tozobeza très important to betaka c'était tra kota ba papa te ba mama mususu pe ba mama mama musu pardon ezate mama pardon ezate mama ngo azane mafu encore pesa kuta pe na tata mo papa mo azane bien azane muté mon komiki tsa muté maman bien encore musu ko ko ba raison ya osala ba ko makambo mabe po epesa su tata ngo su kanda susu donc azo reconnaître ka te on tapa wana zosa to lo baka ba pardon te wana o zanga na ngambo wana to ko le ba nini susu mam so ko clôturer côté wana eloko ni mama ko sala pe quoi geste pour le bien clair eloko papa ko sala so eloko ni na ngamba mama geste ni o ya ko sala pe ko la sake asa azo pe pardonner mama tango sali mabe par papa moi si ya maye ma femme sage bâtit sa maison. Yes. Proverbe chapitre 31. Basi ya mayel. Tangango malam kena verset 10. Tangango malam. Ba mama na biso wana. Bazala ba mama moko o ba femme sage. Femme sage la tsini. Soka sali mabi. Au lambe mo ba le lugo asopo. Mama biso yele makambo. Mokolo na olanda papa maboke moko. Oh là là. Akolamba ba maboke moko ya blakite. Makota tuti makemba. Wow. Ni tuma pena moto moko. Yes. A tuti koto na sali ma. Jésus-Christ de Nazareth. Wana siko papa joya. Mama bungsi mesa kitoko. Mais papa na maza kanga pour soli la mama mama mara moga yi abine chérie na surprise pour na yo. My God. Na sali yo surprise moko lelo donc maman donc papa maman mususu ozela ka ateka papa yela bokana non yango na solo ba te ko mutema pe wana eza pe malamu yango na solo ba na nzela ya kotanda ko swala na bino wana obongisi yango Ogola bramba blo kitoko. Utina pesa. Ogoga ebela shopi po sobile chemise. Yes. Kani ya sobile de buta wana. Yoko kena shoko sobile pantalon. Yeah. O sobile ba sengle. Pour la ko senga ye. Pardon. Aondima. Mais tant que je senga pardon go. Ko yana agressivité. Zala pena na mu ko mikiti sa. Yes. Nzamba bi o ko mikiti nzamba sa nini? Agotombola. Donc yo mikiti papa o mikiti sa mama o mikita. Amen. Omona lipamboli koma kote na. Amen. Komikiti sa ekoza malamu yango komona lipamboli ekokomela yo. Shalom de kobela ndombasi. Siko mami ba couple oyo siko oyo parvezate na mama na papa. Donc baza batu moko teti. Mama le msupa uti na éducation que pardon kuna pe zala te, kuna pe papa pe teti ngamu na siko mutu moko te azosenga na pardon so na baka nenga wana o mwasi na mobali teti to mwasi na mobali baza mitema makasi ba egoiste wana siko bakoki kosala ndenge nini eza mabe bakoma na position ya pardon eza mabe koyeba nzambe ezali ebandeli ya mayele. Amen. Omoni soki tata na mama bayebi nzambe bakoyeba pardon. Yes. Tata na mama yango moni sosenga papa na mama bayeba nzambe. Yes. So boyebi nzambe pardon ezali automatique na kati na bino. Et comme nous avons la na bopete nyonso nzomona po boyebi nzambe yango moni mutu yebi nzambe nzamba kolongoloba biloko mabe mama siko tata na mama o basa po bayebi pardon te oyo papa sa na pardon te mama sa na pardon te bana wana en bref na mukusa esuka ka mabe ba enfant te mama dibaya kaisala ba okabona oyi poni ba okabona parce que quatre mois bazala komi kitsate. Yes. Moi si na mobali nyonso o bazala pardon te bango mibale hein mama oli pardon na ego melobi mapamboli. Ah oui. Mais lokola bilo mali bozala ngote bo fanga na libala te libala le libala na ekele musika te. Donc ndako ya matata donc to bake ndako ya matata wana ezomema mapamboli te et mais bon ba mal des choses parce que ndako mbesaka matata satana akoza mikitsa satana ya okota
Ça va vous détruire. Yeah. Ndako wana ekoma terrain ya diable. My God. Pour pardon ezati. Satan a dit que tout c'est pardon ti. Satan a dit que somo c'est pardon. Pa porte ndako na bino kangami. Oya mabe, kangami. Yes. Moi mo muna kota. Exactly. Yango mama, papa. Te ba kusenga pardon. Papa na mama. Biso ba boti. Te ba kusenga bana na biso pe pardon. Voilà. Mami kota mbamo wana penga ina tuno makama bana. Yes. Biso ba boti. To beti sabana biso li pakute. Yes. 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 Biso ba boti. To ba kusenga bana biso pardon. To lelisa ka bango te. Soko to lelisi bango hein. To reconnaître que to sali mabe. To senga bana pardon. Pardon. Ezali kaka te na senga pardon kaka na mukolo. Te meni mwana wana si akoli. Soko badi kona senga pardon na aja mukie. Ozo la kisa leki yeba kokola kobota bana kosenga pe bana na ye pardon. Mais soki yo moboto la bana te leki bona kokola akokena ndaka libala azala pardon te yango le to ko mabala pe zo kufa. Yes. Yes. Mobala te côté mo ba koni moi c'est mon respect. Moi c'est mon pardon. Moi ça te côté mo ba c'est mobali on a respect. Mobali mo ba ça la pardon. Azala komi qui ça. Mais alors que le place komi qui ça. Ah oui hein. Alors que le ba plus ça pardon. Alors que le ba bien respect. Atiki ona kitoko no wana. Atiki ona kitoko no wana okomi kolela. Yango mwana na ngai le mama la kisi yo ko senga pardon. Yo pe so ko bali senga mobali na yo pardon. Yo pe soko bali mwasi senga mwasi na yo pardon. Eza kota mobali eza kota mwasi même na bano to boti te ba ko senga ba ko pardon to sa ba ko pasité bible lobi yango to sa ba ko pasité. Yes. Eza na déconnexion les mususu. Yeah, na connaissance fin. Donc déconnexion za kuna to sa ba na biso pasité biso ba boti to ba pe ko senga pe bana pardon surtout sali ba ko mabe. Surtout ça les locaux on a la biso et comme la biso li pamboli et comme la biso succès et comme la biso makabani nene muto mikitaka nzamba tombo la kaye. Yes. Muto tombo la ka nzamba kitisaka ye. Exemple dans Luc chapitre 18 yes verset 9 batubi bale bakeli boso nzambe bayi ko senga pardon pa nzambe. Wow. Mon foutu c'est pas comme ça il a orgueil. Yaka na pardon te. Tawa ye abali ko komi la kisa. Nzamba di ka bata bongo te. Mais fari nani pardon. Basaki mon foutu c'est pas c'est là. Pardon. Nani to la Bible. Yeah. Na beta li baku côté wana te. Voilà. Na pe ça clair hein. Ndeko tango zokota please partager vidéo et kozala vraiment malamu. Atiki mamita alva verset wana. Liki yango yo. Babi lisa po ya pharisien na mo futi sipa. Donc bazali pharisien na mo futi sipa. Yes. Kele ko tanga yango na Luc chapitre 18. Luc chapitre 18. Verset 9. Verset 9. Osuki nango na verset 14. Luc chapitre 18 verset 9. Tina 14. Tina 14. Kuno komona batubi balo ba yepa nzambi moko azalaka na pardon te moko azala orgueil moko azala muta kobeta matolo muta minene yaka minene ok pa ite nzamba okitsa yo zo mona ezo matisa yo mais ezo rande ekitsa yo ona osenge pardon te po ekitsa eko no eko kitsa yo eko sopa ngai lukuta sopa yo to na mesa pa mama wana yo ndoko kita Siko, batumi bale mo futi pa kuna pharisien. Pharisien azali na orgueil. O monde Bible lobi. Pharisien azali na orgueil, mais mo futi pa ku azali na komi kitisa. Donc mo futi pa azali na komi kitisa. Mais pharisien azali na orgueil. Le la porte de l'église, il y a na pardon te. Nzambe tala na pesa kayo bino. Nzambe na sala kayo boy. Nzambe na zongi saka boy. Nzambe kuto tala ta prier na yeye. Alors on va kelele. Mais mon fou c'est pas que tu vas continuer à temple l'église à Fukami. Abi nzambe na sa dignité. Il y a des personnes qui disent pardon. Na sa dignité à côté de ma personne na yo. Na sa dignité. Il y a côté de ma personne na yo. Donc à ceux qui pardon. Amen. Asenga qui pardon en tout cas
Vraiment, tokumisi vraiment Nzambe, azali Nzambe, abongi. Donc, toi, il va conseiller pardon. Voilà. Toi, là, ça fait pas la pardon. So, ma kina ndaka, libala, c'est un bal de pardon. Moi, mon bal, c'est un mot, c'est pardon. Libala, on est fan de malam. Malam, il faut qu'on ait quitte ça, qu'on tique à miner. Miner et l'autre côté. Mouton, bêta, tout le monde va faire pas été. Mais mouton, ami, quitte ça, ça humble. Ça m'a tombé. Moto oyo ami kitisi na ebi ke Nzambe a rotombola e mama lobi loko ezali clair ezali vraiment something ezali open esengeli yo langa to funga mitema na biso to zana pardon pardon en tant que ba couple ta pardon pe osenga pe mwana pardon mwana pe zala pe na mobangi ba parents senga pe pardon e kozala vraiment malamu mpona yo po ete na pambole kita likolo na yo bolambo ezana kata ndako kimia ezala benediction va na kata ndako tango bozo vanda bozo na pardon te bozo na bolimbisite bozo me ba malisho na kata ndako ko swana wana ezeme ba problème mbongo evana na ndako wana te ndako makelele mbongo evanda kate yango esengi tozala na kimia wana siko mami kozanga pardon ne kotiti na ba amitié ba friends ozana mo amina ya zawana friend na yo osenga ke pardon te osali moninga wana le musuma be mwana wana to ndeko wana ayebi ke yo na ye bozala ki bien mais osali loko moko blessé ndeko mais po yebise ka pardon te ngana ozayende buta benga ngai ba bloka ndenge wana est-ce que za malamu ko ofana na baninga ndenge ezali mabe bana Nzambe alléluia amen ba kusenga ka pardon lero ozana moninga na yo o reconnaître ko sali mabe limbisenga e pardon lo bana limbisa ngai o yebi kanzela ko mikitsa na yo e fungulo ba porte moninga wana osepela no mingi parce que yo ozondima mabe na yo yo ozondima ko sali mabe yo ozondima ko sala faute so ozondima faute te na kata ba groupe ya baninga so ko sali mabe yo kaka obeta ga tolo ndeko nanga na tanga ba problème bato okipe yo te moye bato fungulo maboko ezala te moye bato pambola yo e kozala te po yo ozala ko mikitsa te yo kaka olika lokumu yo olika yo kaka ba mono tsuki ndenge nini eza mabe moto aza danser eza Christ voilà toza danser te senga moninga pardon na nzela ko bikitsa nzela baninga obima no yuma te nso babi moto aza mayele abikitisaka moto aza mayele ye wana oya fadaka kimia ye wana Nzamba kotombola po aza ko mikitisa tango za na camarade ye ba kozana pardon po camarade wana obundelo bitumba camarade wana mokolo yo kozanga eloko ya okotela yo mais so yo pardon ezate les problèmes comme yo abaya alonga kuna mwana mabe akana pardon te tika ya mona pasi tika ya souffrir makabe comme ya ye omoni yango po yo sika ki pardon te po sika ki pardon te mais so kozana pardon Nzamba osepela soki ozana pardon Nzambe akosepela ndeko eza malamu yo nanga tozana pardon efunga ba porte toyokaka balobi ke non oui ekofunga ba porte ekofunga ba porte na vie na yo toyokaka balobi ke non zanga mbongo zala na batu eza très important ndeko yo ndongo za wana ozala na batu batu wana oba koyede soko yebi kovana bango te ozovana bango mabe ozoyeba kosenga pardon te ozoyeba komikitisa te ezalaka vraiment pasi yango monaka batu bakovanda ensemble te yango monaka batu bakomi koswala ezocreye babiloko mosusu koyo bakindoki motema be bajalousie esenge tozala komikitisa toyeba kosolola tosenga pardon sikoma me mpona kosenga pardon wana bozanga kwa neti baninga boza bafriends sikomi tanke baami wana boswani boyokani te na maloba na likambo le mususu bosolaki nango faut zela moninga yo sengo pardon te kozela te omoni pardon kozela ka te ba kosenga yo poko kosenga oko ya pona ko inviter ba problème pona ko boya no makambo pona ko kinga na moto nyonso ndenge bibe luka kinga na moto nyonso ozomona po to yebi mokolo te to yebi ngonga te liwa yango ebandi kuya soki ekuti yo okangaka makambo na motema obombaka makambo na motema ebimeli okufa ebimeli liwa so lelo jésus aye lelo akutu na kokakanda akutu na kosilika akutu na kobomba makambo na motema yo ozaka na pardon te yo ozaka na kobikitisa te okende na lifelo ndeko na ngai po okende na lifelo te kozela te kaka camarade ya kosengo pardon yo poko koya koloba na ye pardon moninga na ngai limbisa ngai ona salaki yo olobi ne pela makambo na salaki moninga na lobaki na beki oli baku limbisa ngai okomona moninga na akoyamba yo
pe akomona koza monina malamu ondimi makambo yo osalaki mais soko ozoboya kondima opesi kanda e bokoyokana te bokopanzana po yo ondimaka mabe na yo te ondimaka bafoti na yo te yango ekotela ndenge osala nini akokima na ye akobanga yo akomona lokola demo akomona lokola moto moko abomaka bato mpo oza na pardon te mpo osali mpena mabe me oli kolimbisa te oli komikisa te kozela kaka te babanda yo mama tata mwana kozela te babanda yo yo pe papa okoko banda na mama mama okoko banda pe papa papa okoko banda na bana mama okoko banda na bana mwana nanga limbisanga mabe nasalaki moi satana kota te bakolimbisana bakamaradi kolimbisana yo moko mpe banda kozelaka te babanda yo yo mpe mwana kozelaka te baboti babanda yo okoyini koya mpe na baboti antuka nangi nanga problème te papa mama bible elobi totoso baboti nangi nanga kimia papa limbisa ngai mama limbisa ngai soki atosalaki foti te okomona kosua tata na mama bango babiso te biso tokosenga yo pardon yo limbisa biso ezalaka ndenge ezalaka vraiment ndenge wana mpona kopusana mpona kolekisa su ntango na biso te sikoyo mami na kati ya pardon wana ndeko sikoyo oyo azoreceve pardon wana mosusu mpe omona motema makasi mwasi na mobali nini mwasi asengi mobali pardon mobali motema makasi to mwasi motema makasi akangi yango na kati ya motema ntango bayo koswa lisusu to bayo koleka su na problème mosusu oyo moko wana yo osalenga bo otepa sikutu moni osengi boye donc osengi moto pardon mais motema na yo ebombi kaka mabe wana mpe orapelaka motango ka mabe oza na pardon wana te pena ya koreceve nini oza na motema te ya koreceve nini pardon wana ya bolimbisi te mama nayebi ke toza kote mingi ya bolimbisi te potala mingi kote ya pardon mais soki oyo kotouche vraiment kote wana ndeko moto ayebi koreceve pardon te ayebi kolimbisa nakoloba na yo boye ndenge outi koloba awa sikoyo ali kolimbisa te basengi ye pardon me ali kolimbisa te ndeko soki ozolimbisa bato te okende na lifelo soki ozolimbisa bato te ozobikanga yo moko bible elobi oza komiloka yo moko mpo oyebi kosenga pardon te ndeko nanga okanga vi na yo mpo na nini mpo na ozolinga okanga vi na yo mpo na olingi komikisa te ndeko nanga oyebi na nzela pardon wana ya kondima mpe mabe na yo nzambe osala bolamu ozoyoka limbisa oboya mpo na nini moninga kosenga pardon yo mpe kolimbisa ye te kaka satan moto alimbisaka bato te biso oza bana nzambe jésus christ na bible na jean 3 kende na verset 16 nzambe alingaki mokili mingi atindaki yesu kristo mpo na biso oyoki jésus asengeli biso pardon epa christ epa tata na ye oyoki donc jésus aleki mbeka mpo yo nanga tozwa pardon ya bolimbisa na masumu bongo pourkui yo kolimbisa te asalika mabe mingi te limbisa oyo na kolimbisa te te limbisa ngana ebela tino liwa tozaka bongo te soki kristo aye lelo omona nzambe te mpo toyebi ngonga te jésus christ revient bientôt solo ndeko wana azobosa na grâce oyo toloba na ebandeli wana oyo yesu abike no il faut tolimbisa sambo na sambo so ndeko wana sikoyo abosani grâce oyo totanga libandeli jesus christ apotolingi yo na ngai soki aboyi grâce ya nzambe kolongwa likolo na ye monguna akoma konyata yo satana akoma konyata yo parce que yo oza na koboya kolimbisa limbisa mobali na yo limbisa mwana na yo papa limbisa mama limbisa bolimbisa bana oyo bameli babangi limbisa mwana oyo abebi amelaki drogue zongise na ndako limbisa ye yo kende kosenga ya na yo pardon abengisa yo na poto yo koma kofinga ye kende kosenga ye pardon nzambe afungola baporte loba na ye yaya pardon ndekolanga na sengi na yo na buto alelo sengi enemi na yo pardon limbisa bo bazosala mabe kende kolimbisa ndeko soki nzambe afungola baporte te benga ngai okomona miracle ebandi landi bina evende epesamela yo bikambo ekoma na ndako na yo mpo fungwami mpo fungoli motema limbisa yaya na yo abengisaki yo na poto ata fingi yo ata tikaki yo na balabala limbisa mobali na yo limbisa mwasi na yo to limbisana oyebi moto alimbisaka
yenda amaye Yeah. mutu azolimbisa nzamba otoza grâce kati na ye mapambo ezokita na ndako na ye yakoba mutu na esengo yakoba mutu ya lipamboli yakoba mutu akozanga eloko te parceke aza pena mwana nzambe ayebi kolimbisa mais siko soki ozokanga makambo na motema ozokanga makambo na yo obini makambo na esimba te okokanga nyonso ndako na epambwama te makambo na esimba te banzela na yo okende liboso te mpo na nini po okangi bénédiction fungula motema bénédiction ezeli kwa nzambe malédiction efali na satana mais soki ozokangela bato kanga olala bien te Lévitique 26 Lévitique 26 ekite lota verset 3 olala kimia te soki osala baproblème olala mais soki ofungwani oyebi kolimbisa bato obimisi na fardo na motema na yo ndeko nanga limbisa olandanga sikoyo bato ebele bolimbisaka te bokangela batata na bino kanda bokangela bamama na bino kanda bamisu bobeta bamama na bino bamisu bobeta batata na bino nayebisi yo ndeko telema kele kosenga pardon kele kosenga mama pardon kele kosenga tata pardon telema papa obeta mwana kele na kanda kele kosenga ye pardon ndeko no mole musu boyoka na su ndeko no moko boyoka na lisu te bana ya tata moko abengisa bino na poto boya mais oyo afana kwena ye te kele kosenga pardon kele kosenga pardon okomona ndenge baporte kofungwama na mbula oyo babénédiction kolanda yo au nom de Jésus Christ la karamo sengele baba bato bapambwani bato bapambwani nzambe abinaka bopambwani bopambwani na pardon bopambwani telema kele kosenga pardon okomona nzambe kosala molamu limbisa binemi na yo mbala tuku sambo na sambo limbisa mo basala ko babe oyebi nde liyo ozolimbisa nzambe azoso bachance ya bato wana azopesa yo. Glory to the mighty God. En tout cas tokumisi vraiment nzambe toke vraiment na kesha suka après yango tokota moke na bolamu mais tokokontinue yango na yebi ke vendredi prochain kesha suka mamenina tuna yo likambo etali église nzambe alingaki mokili mingi atindaki mwana na ya kufela église église oyo ezalaki esika oyo place ya solution place oyo moto esengeli azwa kimia azalaki na kimia te ye na place wana azwi kimia mais lelo ekomi lokola ndeko moyembi moko ya chrétien alobaka toujours que je cherchais église na cherché nini nzambe na kati église mais nakuti mokili siko problème eza ndenge nini na kati église tozomona na église pardon eza susu te oyo na oyo bayokanaka te pasteur oyo na pasteur oyo bayokanaka bakoma kutu kobwakela bango na bango bambwakela mais basala nzambe bazodirige vraiment peuple baza bato bazoconduire babevi na bango na kati église baship baza bashepherd bazomema baship na kati église mais baship wana bazoconduire bango nere parce que bango ne baza bango moko baza na bonimbisi te église oyo na église oyo eza na problème oyo pasteur oyo na pasteur bayokanaka te mondimo na kati église moko me bayokanaka te bandeko moko na kati ya korali moko bayokanaka te basolaka kutu te so bamoneni batonganaka likambo nini pardon place pena oyo ebengami ezala place ya solution pardon eza te mama soki basali ya nzambe mibale na opeso histoire moko eza ya basali ya nzambe mibale abraham na lot bauta ko sobo mengo na bango nzamba apesaki bango kele kotanga yango na Genèse chapitre 13 atanga verset 1 voilà ngana kotanga te mais yatanga nda Genèse chapitre 13 verset 1 à 18 merci Jésus bande ko mibale oyo nzamba pambola ki bango voilà l'autre azalaki mwana ndeko ya Abraham donc Lot Abraham aza noko ya Lot bana bisala babandi koswana le bozwe koti babandi koswana na nzela koswana bango na mena mai moke please Lot na Abraham babandi koswana yes na nzela koswana bango na nzela koswana bango bana bisala bali batia bango na problème my God mais bazali na problème te na ma pardon yango tozoloba Loti amonaki ke nani nakabona malamu na ndeko mwana ndeko nanga poto stoza ma problème te poto boma na te Loti yo kena loboka mwasi soko kena loboka mwasi kana kena loboka mobali voilà
So qui est le bon mobile, il y a le bon il y a moi aussi. Donc l'autre, Abraham a dit qui me la moi ndeko naye. Ozo nanga ami kitisaki. Noko. Noko ami kitisi. Ami kitisi. Et pas neve naye. Aluki solution. Ami kitisi pas moi ya ndeko naye. Ya za noko. Noko. Habite. Bisobi bale to pas moi ni. Yo zuba ta misala ngapela zuba ta misala. Voilà. Zwa kende. Ngapela zuba koto na kende. Mutra mutra côté naye. Maman, Osée chapitre 3 non, Osée chapitre 3 verset 3. Batumi bale soki ba yokanite. Bako kota mo nzela moko te. Il faut ba yokana pour bata mo nzela moko. Abraham aluka ki kimia. Yango na baki na Lot. Yo zwa batu na yo na bomengo bokende. Bokende. Ngapi na zo bomengo na kende. So bango mi bali bakende bakabo na ndenge ya bien. Ndenge ya kimia. Na ndenge ya kimia. Soko si maladi na oluka yo. So ngapi na si problème yo boko luka kai. Tangu Nzambe ngabo masono na gomo. Nzambe ake pa Abraham. Abraham na mutu na ye akasaki pour mona ndeko na ye Lot. Azala mboka sono. Mage bazala iso ensemble. Voilà. Ozomona bakaboni na kimia. Na kimia. Basere ba pardon na kimia. Pour ni para ni solo ni bache ba problème. Basere Nzambe ni bali yango na ola kisa. Bakaboni na kimia. So ki Abraham na Lot bakaboni na kimia biso pe to kabona na kimia. To tira ko bomana. So qui vient vous avoir ensemble, vous êtes ensemble. Vous commandez ma la monter. Mais où est-ce qu'il côté là? Yo que c'est so que ensemble là, ça va yo kabino. L'église ou la mingi ça va rebelle. Donc on a supposé lever la bateau bazala qui ensemble. Yeah, parce que ça va dire balé sika mo. Mais pour la vision na bango ne bazala mo c'est que ba kabwa. Yeah. OK. Ozomona, siko makabwani. So to makabwani wana, alobo za boka bazala ni ya kimia. Ndine l'autre na prendre makabwani ki. Bino mo kabwani na bitumba. Beaucoup de gens qui ont beaucoup de rêves. Bisla beaucoup de beaucoup de bonheur. Il y a beaucoup de monde là. Nama nini wana pe bazaba rêve. My God. Pour nini batata mi baloba donc na kité. Ouais, qui côté na kanda, ouais, qui côté na kanda, même qui former l'église, va former l'église va rêve. Et ça y a Nzambe té. L'église on a mis yana on a une formation à rêve. Il y a beaucoup de monde moi la porte de l'église avant papa mon lit monter. Moi la porte de l'église on va pas tata les mon lit monter. Azomba na maman mon kolote, azomba ye abolo mani ya de ki mikolo po ya tangi mingi. Yeah, ya ebi mingi. Po ya zana maile mingi. Non, kema. Ezaba la monter, ya ngwana bo kabana na kimia. Yeah. Tobo ite ba toba lezo ba yokani te, ba otaba na nzela moko te. Yeah. Nzambe na Satan ba yokana kite, on zaba boka Satan. Soko mama moni ba kawana ezaka te ba passer bazaka ensemble. Musu ba kamu seze ba passer mususu. Baza déjà na kwena ba mpe baza na kwena ba. Donc azana vision na ndenge na ndenge penza ba bengi ba ka Nzambe ye moko ayebi na bango moko. Ozomona ko oyo ba benga mi pa Nzambe bazali, ba oyo pe bazali pe na idée ka ya kokoma ngo, bazaka na kata terrain wa. To ba vraiment vérité. Et ça va vraiment bon. O ba benga mi pa Nzambe ba vision pa Nzambe bazali, na ba oyo pe bazali na zèle wana to esengo wana, to mususu pe ayepe na ba intention na ye oya mabe. Bango moko ne ba ye. Mais conseil na côté ça. On est na tout nezabo. Na tuna. Ba église soit eza séparé mon motana vision na ye na façon na na ndenge ye animi à faire la ministère ba rebelle siko na ndenge nini comme na position ke ba pasteur wana biso to yebi ke ennemi ba chrétien ya liboso eza satana so to tani na bible to moni ke no ke Jésus Christ tant avant que toi que crucifié ayebisaki to amone ki nini Pierre atema ki poni a stopper a accomplir nini mission e fense ya sala ayebisa Pierre nini sata bima kati lo wana nzela nga albena Pierre to bena satan so lelo e komi ke biso batu to komi nde ba satana wana pasteur na pasteur komi satana muninga ne pasteur so likambo wana pona ni to komi na position wana ke ba pasteur ba mona mo bazebe nemi ils ont mal à monter biso soto kumisaka tata moko za Nzambe bana ya tata moko bako boma na boye te soko moni bana ba boma na boye seke kaya akoti po mama so ikokata yo te mame ezake omona ku na ba message comme ba mbwakela
Ce que vous avez mis sur le monde, qui a un message, pasteur, vous avez un message, et ça moi qui la pasteur. C'est vraiment honte. Soko moni bongo, aza nzambiti. En bref, na mokuse, soko moni pasteur moi kabana moninga. Aloba yoka na baboy ko seka pardon. Baboy ko kusali sika moko. Ba tikeni kaka bongo loko bakenda. Baka na moni bakanda. Ngai no seka no egisa ndenge ko kenoti. A pasteur mate. Pour passer la malamu, il fallait pas qu'on limite sa moninga naïe. Passer au pire malamu, mususu, ali ça fait moninga naïe. Bango mi balé, so ba ko finga, ba ko bala mamogela, ba passer la nzamba malamu te. Ba za ba sali ya sata. Pour bala nzambe moko, ba ko bunda te. So to kumisa tata moko, to bunda poane. To bunda, parce que to bala tata moko te. Voilà. Ya clair. C'est clair. To bunda, o ko bukela ko ne mwa ke la ko ba bala tata moko te. C'est que beaucoup de gens Satan, on est dans Satan, il y a un film. Mais si on dit pas un zambi, c'est pas un film. Voilà. Vous allez la l'autre na Abraham. Powerful. Vous allez l'autre na Abraham. Pour Abraham, tant que mon équipe n'est pas bon, ma sauvé là, comment? A kansaki mwana ndeko na ye akufa te omoni po tozala bolingo nakolinga moninga nga akufa te po ye pa mosala nzambe lokola ngai malgré tous ensemble quand même nakanisa ta bien moko ata bolamu moko basalaki epa na ngai ata bolamu moko basalaki epa na ngai nakanisa yango ozomona nete exemple nga na yamba papa na ngai oyo na moto liboso na mboka oyo ntango ayaki na kati eglise natikeli eshera te aza papa oyo ateyanga liboso na mboka oyo pase etoko nde nayaka na mboka oyo ye moto ateyanga le banzambe so namoni eka akota kati eglise ntango aye nga nazongi nsima nabila te akamwe yes kile te nasuko nafana kiti nayoka yo no nakanisi ndenge mande koteya ngale ndenge na mboka nayoka ye biso nasembe nayoka ye naoya nanga okota me ye ateyana so eleki mabe papa akoti wana papa wana ki papa na ngai aki mutu alasaka liloba nzambe akoti ngaka minene okende pai te ozala komikitisa te ozala pardon te nzambe abwaka yo nzambe akobwaka yo komikitisa po nzambe atombola yo eza très important yo nanga tomikitisa po nzambe atombola biso soki vraiment oza na ka wana keno ozalaki ensemble na mutu zwa exemple oyo ya malamu mama oyo totalisa kam na lote boyokana ata vision eza moko te ata oza mutu moko bosambela eglise moko te boza pasteur eglise moko te mutu aleki te moninga nzate mutu mpe aleki moninga biso nyonso toalika na bitapi voilà Jésus-Christ a la kati, biso toali ba maboko makolo, misapi biso. C'est que miso wana c'est important. C'est que munoko wana c'est important. C'est que matoi wana c'est important. Soki nga na boyi matoi na oyoka te. Oyoka deni. Soki na boyi maboko na osimba deni. Osimba deni. Donc c'est important. Biso nyonso to lingana. To senga na pardon. Parce que nzambe to bongisa. To yokana. Ezala basi, ezala mibali, to lingana, to longa ba orgueil pamba pamba. Mutaleki mutazali. Nguya mutu asala ngoza nzambe so lelo kufi abotola alleluya soki lelo kufi nzambe akobotola yango esengeli tozala na mitema oya pardon tozala mitema komikitisa toza ensemble na mutu te bokabwani na ndenge ya kimia pena ndenge mama opesa exemple awa bokoki kokutana baactivité soki mpe likambo ezali okoki mpe koya kotala ndeko tombe mpe telefone tuli sante pourquoi pas kobake ndeko oza bien how you doing na mona yokala na yoka keboka nzawe nemi bokoma otina bambwakela eza vraiment passe siko mami côté bandimi na biko côté ba berger o bazo berger église mais côté pena bandimi wana mami siko bandimi bana kati église mais bayoka na kate bana kate o église o bona boy bakomi o na papa bisa le ki abino bakamoko donc eza vraiment honte eza vraiment sonné comme buzoba mama sata la mutaina biloko wana ngana yebi na Congo moni na saba na église mususu na saba na église mususu soto kutani Alléluia, alléluia. Amen. Alléluia, amen. Moninga tulinga passer na na bité za malamu. Ngapela zo senge passer na pasa malamu. To partager ba message to zo ki lelo. Ya pesinga o ya zwaki. Ngapela pesi o ngape na zwaki. Doto pambwani biso nyoso. Ozomona to longola molimo wana. Bwana kata église moko botika binemi. So lelo Jésus yebo kotate. Nani ko chama ina munongo te. So lelo Christ aye yo moto so kanga batu binemi na kati église oliko limbisa te yo ye ko sambela to yela molimo ya barebe yo ye ko sambela to meni esprit ya kaye ya ko boma ben
oyina molimo ko mabe oyina molimo ya ko sungate ya ko bimisa vie ya moninga nzamba osepela na yo te eloko nzamba osenga biso tozala bomoko na nzela ya bomoko tokosala makamusi na nzela ya ko unité tokosala makamusi séparation ememaka kufa séparation ememaka pauvreté séparation ememaka échec mais so toa bomoko tolongoli koswana tolongoli binemi miracle na kati église na biso esalama yango moko tokomona bamiracle ezosala yango moko nzambe akoreina kati ya église na biso mais soki na kati ya église toa bomoko te na intercession tozoswana toala binemi est-ce qu'on dit que nzambe azalaka na intercession est-ce qu'on dit que nzambe azalaka na biso te satana moto ya oreine po yo nanga tokangami binemi na kati ya église biso bandimi toyokana te mwe mpe nzambe akita nzambe akokita keke pa oyo akomikitisa nzambe asali nini atomboli amen koyina ye te poli soko olingi nzambe atombola yo mpe omikitisa ozala na pardon longola binemi na kati ya église na kati ya coran tika binemi na kati ya intercession tika binemi na kati ya koyemba na bino bakoriste botika binemi yango omoni bakoriste mingi lelo bavona bino banozika soko ozoyemba tozoka nzembo na yo ondiri ozopeta ozoba masasi na matoi toyoka koso bien te mpo na nini masumu komi mbeka masumu ezomata so bien te pa nzambe lokola ekaye etya makelele ebebi ezotya makelele po ete tozotambola malamu te senge tobongisa po ete nzambe azwa lokumu yango ndeko na obaki toujours awa shalom mama na biso apôtre Francine na Ruth Kitadi nzambe apambola yo en tout cas nzambe azwa lokumu mama na biso Philippine God bless you Mea God bless you ndeko na biso Gigi Mutombo God bless you for joining us in this moment tikete vraiment nzambe azwa lokumu Tengito koma vema na suka nena kena likambo ezali bolamu sima la ngona kotika la mama maloba aloba vema makambo pena nzambe ache asukisa lelo po ete next week to continuer na sujet na biso ezali bolamu nene na wuti koloba toujours so wuto kota na retande ko mbula oyo tozoba toujours mbula sika makamba sika to baki toujours neni ke makambo akala yango esala ka sika ezala soki kala wana pe ezala kite sika wana pe elinga ke ezala te il faut reconnaître de bébé kaka biloko akala wana mama kaka biloko akala wana yango bazosonpele nzambe mpe azosonpele ya solo kaka biloko akala wana yango mpe nzambe azozongisa yango lelo yango mona yango te ata mwana botami akoye na mama to tata bongo te voilà gloire à Jésus yango eza très important mpona yo na nga toyebake makati na biso nde changer toza na besoin tant tozosala toujours émission oyo nzambe apesi initiative ya kosala émission oyo mpona kobengisa paster Brigitte toujours alobaka eza parce que nzambe alingi yo na nga totala mitema na biso totala bapense na biso nyonso tozoyoka na mateya na dimanche to na semaine to na baprière na baintercession na bagene tozosala il faut tosala baréflexion bizali na biso soki bizali échanger te bacaractère échanger te initi okosambela banda ntongo ti mpo kokozwa solution te essaye osala vraiment réflexion ya bacaractère na biso ya bapense na biso yango tokomona bavie ekochange babonheur nyonso wana nzambe aprometaki yo na ngai ekolanda yo parce que nzambe amonaki oza prêt na ntango wana esengeli tobongisa yango voilà mami toyini tosukisa awa na likambo ya bolamu bolamu nalingi kaka kotouche kaka kote wana bolamu parce que tolobela yango mingi nde next week bolamu osali moto bolamu omoni bolamu epolaka te les bons samaritains oyebi sola les bons samaritains yes ezali na basali na nzambe baleki bamoni babeti moto wana alali alagoni bato ya basali na nzambe baleki basungi ye te mibale basali na nzambe mibale baleki basungi ye te mais moto bongo azalaki commerçant les bons samaritains ntango alekaki alokotaki moninga wana amemi na hôpital akuti mbongo atraite ye bolamu epolaka te bolamu nazo biso vérité epolaka te surtout soki ozosunga bato baza na mpasi oyebi makambo nzambe tokosambela kaka te lokola bakwaku lokola livre ya kwaku non livre ya kwaku naolobo bantu bayebi yango na afrique non tokosambela kaka te lokola bato bakotaka histoire moko boye livre ya histoire non ndeko na nga please ntango ozosambela sunga babola ntango ozosambela sunga bato baza na mpasi ntango ozosambela lesa bato baninga na yo bazangi yeba kosala bato bolamu yeba
kozala na pardon limbisaka binemi na yo limbisaka bato oyo basala mpo mabe nzambe akotika akopambola yo te akopambola yo bolamu epolaka te bolamu bozomona nzambe akozongisela biso ate ewumeli nzambe akozongisela yo ezali te so ozosala bolamu ozokengela te kokengela ngo te sala bolamu kanga miso moto asali bolamu moto apesi alobaka te soki ofungoli Matthieu chapitre 6 Jésus alobi opesi na loboko oyo ya mobali ya mwasi emona te nzambe opambola yo mais soki bato bazomona osala ngo bato bamona osi ozwi lipamboli awa na sesi mpo bato basi bamoni moyeza so lipamboli ya nzambe eza te Matthieu chapitre 6 taka verset 1 eolakisa yo tina si ntango ozopesa batela monoko ntango ozopesa continue kosala bolamu ekopola te nzambe apambola yo akopambola bana yo akopambola mobali na nzela mosala akopambola fani na yo parce que bolamu epolaka te nabandi mpona koloba ya moma oyo yango en tout cas vraiment mami olobi bien soko bolamu wana soki okoki kotouche toujours kwa moke eya kaka kote ya nena tuna ya bolamu importance nini wana eza na bolamu mpo nayebi ke bolamu eza kaka kopesa mbongo te bolamu kosala kaka malamu ke osala moninga malamu ezali eloko euti epa nzambe nzambe ye moko naza malamu nzambe ye moko apesa biso jésus na mabe na biso na kozanga komikitisa na biso atinde biso jésus alingi biso na masumu na biso jésus christ andima yo na masumu na yo mponi yo nanga tokondima kolibisa baninga te mpo nzambe asala biso bolamu fo tomikitisa so tozali komikitisa nzambe akosala biso bolamu bolamu ezali komwa monene mama nzambe akobikisa yo na hôpital kaka mpona bolamu na yo po moni ndeko mole mosu na minute azotala biso bika mama nga nasali bato bolamu ebele me bazongiseli nga kaka mabe nga kaka makila mabe nga kaka oboyeboyeboye me nzoka nde nzambe asalaki aza makila mabe te wana langage oyo ye moko azoloba na moloko te me nzambe ayebiki aza makila mabe te so mama soki kotalisa nde ndeko moko azovanda azobanaka mandenge wana nga nasali bato bolamu mingi nazwi lifuti te okoloba nini na mama oyo komamba moko okenda ngo na makambo mosusu oyo esengeli oloba po tosukisa lelo ndeko bolamu epolaka te nzambe opambola yo omoni nzambe soki yo ozokontinue kosala bolamu bolamu ozomona yango elando ntina cercueil bolamu oyo ozomona na livre ya souvenir soki okufi nzambe akoya korapele oyo yango nzambe akotia na paradis ka likolo bolamu na yo bana na yo bakotika na mokili bolamu na yo ekozongela bana na yo continue kosala kaka bolamu continue kosunga kaka mpo sala mpe bolamu fo ozala bolingo soki ofongoli mokanda ya nzambe na 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1 tina 13 moto azangi bolingo amona nzambe te mpo senga mpo olimbisa mpe moto ifo ozala na bolingo po oyeba kolimbisa mutu olibere mutu olimbisi ye il faut zala bolingo so bolingo za nango te oyeba kolimbisa bato te mutu soki azangi bolingo ayeba kosenga mutu pardon te amen po senga pardon il faut zala bolingo amen nalobi yango bien na 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1 tina 13 voilà bolingo esipotaka tout oui oui bolingo ekangaka motema yes bolingo efingaka te so nalingi ndeko nanga na ofingi te na olimbisi so nalingi moninga nanga na osale mabe te yes nzambe ye nde bolingo nzambe afandi na kati ya bolingo linga binemi na yo amen sambela mpona binemi na yo amen koza so moto akotiola bango te banda kosala bango bolamu banda kozongisa kaka malamu na kati ya bato basali yo mabe bolingo eleki malamu voilà ndeko soki ozangi bolingo moye olimbisa mutu eza te soki oza na bolingo te okomona nzambe te mpona komona nzambe mpona kozwa bénéfice ya pardon il faut ozala na bolingo yes ntango ozosala bato malamu bato bazoso mabe nzambe akozongiselo kaka malamu malamu wana ezokota na livre ya souvenir malamu wana ezokota kaka buku ya bomoi nzambe akorapelo yango nzambe akokanisela yo na yango akozongisela yango awa na se yes
continuer kosala bolamu soki ozosala bolamu kanga monoko okanda Matthieu elobi chapitre 6 loboko ezopesa efandaka nie po yo ozozela ngo na kopesa me nzoka nzambe apesa kote nzambe asala makambo ya mosala na yo nzambe akopambola bana na yo basisi classe nzambe akopambola mobali na yo nzambe akopambola bandeko no na famille likolo bolamu na yo mutu moko alingaka kufa nzambe aprotege mpo na bolamu na yo omoni kozela kaka te ifo ezongela yo ezongaka bandenge ebele ekoki ozonga mpe mpo na sante na yo yango wana tozala na bolingo na makambo soki toki koloba awa soki oza na bolingo oyeba kosenga pardon soki oza na bolingo bolingo nde nzambe donc moto aza na nzambe akoyeba kosenga pardon moto aza na nzambe akoyeba komikitisa moto aza na nzambe soki apesi moninga eloko akoloba te baifo bazongisela ngai kaka non soki oza na bolingo soki opesi okanga miso soki oza na bolingo okanga miso ndenge ozopesa moto okozela azongisa te mpo okotia nyonso na maboko ya nzambe moto akozongisela bolamu wana ezali nzambe ndeko nanga bolingo esipotaka nyonso bolingo ekanga motema bolingo elimbisaka bolingo epardonaka soki oza na bolingo te moye opardone bato eza te mais soki ozangi biloko moye omona nzambe tozala na bolingo tolimbisa binemi na biso papa zala na pardon epa mama mama ndima nde badefo na yo limbisa papa kozelaka te papa limbisa yo tolimbisana tozala na bakado okokoyena kado opesi opesi bana opesi mama ata fleur ata lamba osomi chemise opesi papa osomi liputa opesi mama mais ntango mpo ozosala yango sala yango mpe na ndenge ya malamu kokomisa ngo bitindi te lere nyonso moko osalaka mabe osalaka mabe non il faut toyeba mpe kobongola mitema non mabe tokomisa ngo bitindi te eya malamu te toyamba na nzambe mpo soki yo ozokomisa oka bitindi na yo lelo soki krist aye okorate lola omona bokonza likolo te ozomona okotikala nalingi nabondela mpo na lelo nazosuka wana me nalingi nabondela namona oloba likambo Oui, mais allez, you finish. Aussi, c'est bon, c'est mon nalingi nabondela mpo na bandeko oyo bazala na pardon te na makambo si je totolo ba ndeko azala na pardon te kozala démon ndeko so oza na place ya kosambela te yaka na tabelaka yaka oyebi ke likolo na kozala na pardon bakosala o délivrance oyebi ke ifoleka na délivrance eza un esprit mobimba moto asalaka pardon te eza démon eza na kati na yo elinga mpe biso kontaki na bato elinga esilisa yo elinga esilisa bote na yo ekabolaka o na bato ozomona donc toyeba koselaka pardon ya très important komikitisa oyo nzambe azosenga biso satana amikitisaka te nzambe amikitisaka donc posana ezali ke tomikitisa mpo ya tombola biso nasambela mpona baoyo l'éternel des armées pambola bandeko na ngai nyonso oyo visite bango tata mama oyo asengaka pardon te loboko na yo etushe ye bisika azali ezala mwana oyo asengaka pardon te na kombo na yesu nzambe tushe ye visite bisika azali longola esprit ya ordie longola molimo na tembe simba motema papa simba motema mama banda lelo ayeba kosenga pardon longola esprit ya mabe oyo etelemeli ye demo ya séparation demo ezotia séparation na kati ya bana na nzambe demo alingi bato bamikitisa te na telemeli yo au nom de jésus prima satan zonga na teleme prima satan zonga na teleme prima satan zonga na teleme yekele babarabo au nom de jésus yakala boshendele babara boshende prima na kombo na yesu zonga bisika ozali tika bana nzambe tranquille nzambe pambola ba oyo nyonso balami message pambola bandako na bango pambola bafamille na bango pambola makambo na bango nzambe batambola na kobanga yo merci amen lelo alobelisa moko mais c'est important moto soki ozoyeba kosenga pardon te akozapela démon parce que balaki so déjà pardon pourtant naobondela awa nzambe abinanga akoki kozapela démon mpo balaki so déjà pardon ozebaka koapprendre yango ndeko okoki koleka nango na délivrance yaka na invité yo tokutanaka chaque dimanche yaka na église toana batresi park nabandi okoyoka ngo na suka le miso mwana kopesa adresse na biso yaka
n'a dit que tu repasses la délivrance. Yes. En tout cas, ensemble, il faut la délivrance parce que les a démons mobiles. Ce qu'on les dit dans côté, et qu'on s'appelle tiens on a quatre d'ailleurs à locayo. Ba locayo on dit qui ça te. Pour qu'on pour locaper yo. Pour ba quand on appelle kindo. Ba locayo yo na pardon te. Et la mise au baninga, on dit qui ça te. On s'est rendu pardon. Pour vivre dans le bébé. Pour être cabolona batou. Ndeko yaka to le chope na délivrance les amba osala bola. Na tiki ma bomse pa na. Ndeko yaka ozwa délivrance na ibi ke nzambe akosala yo bolamu akosala bolamu mingi. Merci, merci le bandeko nyonso o balandi biso na moment o eto kumisi vraiment nzambe. Et c'est que yonanga to za na mitema vraiment ya ko accepter pardon, peut-être avez mis tellement que senga pardon, c'est très important. Maman makambu et belé awa, ceux qui veulent la naïbiso na reta na senga vraiment au bande la tante aussi lisa, au talibiso ne bande comme ça au bande nini, to banda ki wapi, peut suki wapi au comprendre. Naibi ke koza makamba ki toko e belé au tout koloba awa, to banda ki liboso o bali kambuya, pardon ezanini, maman expliquer biso, pardon o wuti et pa ya nzambe ye moko pesi biso pardon wana, pesi motema pardon ye atindi Jésus-Christ akufela biso pona kolakisa biso pardon na se ya grâce wana o Jésus-Christ akufa ki asekwi après 3 jours pona yo nanga après toza bomo ya seko toza bolimbisi ya masumu soki lelo yo nanga tokotaka ta na temple pona kosenga nzambe bolimbisi tozi occasion ya kosenga nzambe pardon kobondela biso moko librement eza parce que Jésus-Christ ayaki pona yo nanga. Pourquoi pas pardon wana to extend yango to pesa ngo pa baninga? Pourquoi pas pardon wana to laksa ngo batu mosusu? Yango malobi awa clairement esengeli ke ba couple bazana pardon en famille na ndaku mama pe papa zana pardon. La qui ça va geste pardon, papa la qui ça geste pardon, maman la qui ça peut geste pardon, moi na senga papa na pardon sur au sali mabe. Pourquoi papa papa au senga pe moi na pardon, ce qui peut au sali moi na mabe. Tous les musu rien au sali moi na sepe na ngote. Omi kitisi ekolongolo yote, eko kitisote. Eko salope soki ndenge nini te otika la kaka yo bande ko belé basana pardon te mama ayoko kota lisusu to tuni su question likamba pardon ba amitié ndeko kosenga pardon kosenga moninga no pardon ko longolo yo te ozaka yo o koma soki ndenge te so ningo so kanisa ndeko nanga komi kitsande eza nyonso bibebike wa komi kitsanza mba kotombola ye esengi yo nanga to za mitema ya pardon to kende su na pardon na kati église pourquoi pas église za na pardon te pourquoi pas pasteur bazana pardon te pourquoi pas bandimi bazana pardon te pardon zo za partout ndeko esengi to za mitema wana ya pardon soko landa kite bandela pena cassette otane bandeli orozama mba kitoko oyo nga na zi awana bandeko balandi biso na moi oyo bazui. En tout cas, fongola motema na yo. Ndenge na wuti koloba na zo répéter toujours koloba. Soko lingi oza effective na mbula oyo. O lingi vraiment makamalamu esalema na yo na vie na yo o changer o live abundantly life. O bibe bila biso kaya pona ko pesa biso life and life abundantly. Esengi ko changer kati na yo. O changer kati na va vie no e changer. Bolamu nyoso wana zo senga. Ba bien nyoso zo senga wana. Ba promesse nyoso ba pesa yo. Po eko kisama esengeli yo na ngato changer kati kati changer liboso po libanda échanger et vous avez vraiment malamu to apprendre nyoso oyo tozu awa pona olexata na biso te to rozali susu awa vendredi mosusu ozo yali susu vendredi to rozala susu awa na ebike vendredi prochain eza veillé oui to rozala veillé na à partir de 23h voilà ci na 2h du matin to ko bondra makasi penza voilà to kozala live awa na vendredi na to kozala live awa na 21h to kozala wana pona 1h simalango to kokota à partir de 23h pour to kozala na veillé titongo ndeko please kozanga te na ebike e kozala vraiment moment kitoko o to ko passer. This is Tabernacle International Ministry of Deliverance. Ganazali Sister Fatou Penepenanga. Ezali Pasteur Brigitte Teka. Wazali visionnaire ya Tabernacle International. En tout cas, soyez bienvenus à l'émission. Na biso onzambe apesi. Dans ce qui vraiment, ce qu'on a besoin de défense, n'est pas koloba. Ko hesitate te. Mama muto est vraiment important awa. Pardon, mon soko zango, ozo zango, nem so ozo ebate.
ozo miyeba te pona nini okwa osala ngo te ekoza démon na kati na yo ekoza pe esprit mabe ekoza pe le musu basala eloko babwaki le loko le musu oza na caractère mo malamu te ekoza pe balakele bilakili pe ekozala makambo ezali ebele tozo vivre na monde oyo makambo ebele eza spirituel avant monde oyo eza physique ezalaki liboso spirituel esike to comprendre yango tozala bato moko tozala vigilant tozala bato moko tozo comprendre oyo ezosalama na kati ya mokili oyo soki oza na besoin ya délivrance ndeko omonaka clair te ata ezali likambo pardon te makambo mosusu le mosusu osenga priere nango ko hesitate te zwa numéro oyo omona na Facebook wana na kotiango likolo ya video mpe na se ya bacommentaire wana obengi biso tokoyeba na kopesa yo badirective na ndenge okoki kosala ozwa délivrance tozala na kati ya South London na UK na London bisika église ezali na South London na Battersea na community center oyo ezali ya Dodington mpona kokoma kuna baoyo baza na London to ba toujours Victoria line to Victoria bus 44 ti na Battersea Park Road to Victoria line to Victoria bus 344 ti na Vauxhall a partir Vauxhall kuna na ibike okokende ti ozi 344 ti na Battersea Park Road eza place kobunga te tozawa na mpona bino en tout cas ndeko to monani na ibike dimanche tozawa na église à partir ya 15h30 na 18h soza na besoin ba détail aussi ba détail nyonso wana nzamba pambola bino tokumisi nzambe pe to monani mbala sima bye bye amen.